Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Kola Pambola Bino, na bino nyoso wolingaka émission au top témoignage. Cadre ya édification ya te auto yaka pona ko talisa bino mone na Nzambe na Ouasali. Bo partager déjà vidéo na témoignage oyo. Nzambe akoso wana biso et to comprendre en réalité ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Bonjour maman. Comment on a dit? Comment on a dit Florence? Au Vandi Wapi. Na Kakokono, quartier Betani. Tout le monde allait accompagner na moi na penepena oui azanani. Pas à moi na grâce. Grâce. Bonjour Grâce. Bonjour papa. Vous allez bien? Vous allez bien makasi. Ngolo nzamba mopondi. Ah gloire à Dieu, gloire à Dieu. C'est ça makasi maman to moni to yambi bino na plateau na biso top témoignage. Na ibité ni ne memi bino lisusu na plateau oyo. Vous allez accompagner na moi na yo ni Nzamba saleli yo na pesio maloba. Na ye ko témoigner na munene na Nzambe oyo. Amen. De minga place oyo mako Nzamba sali. Oyo abikisi mwana azaki liboma malade ya sida ya kindoki azaki liboma atura arata ba examen ta yon petit ndingana ko témoigner na Nzambe oyo pa changer vie ya mwana ngai abikisi le lo comme ça. Alléluia, ça c'est bien. Donc moi nazaki na asoki liboma abelaki pe sida ya kindoki na saki. Soki combien d'années? Depuis 2006. Donc ça fait presque 12 ans, 13 ans. Donc moi na souffri na ma maladie wana. Mais le Nzamba bikisi. Le lo ne kuta na Nzamba ya mopondi. Na gasi o Nzamba sali kuta mwana lo batesu mutatalika mwana ngo. Faut moi na ke Nzamba sana boma katisi. Ah gloire à Dieu. Avant maman expliquer biso nenge mwana maladie bandaki parcours nini basaki na mwana batambola ki wapi nazo senga na régie boti la biso élément. Yesu Masihe, Samba Mopondi, Mamwe, Zambi Wutunda Jina Mumachika yo. Yesu Masihe, Mukalenga Utokwile, Kitadio Kushila Banabani. Voilà, bolandi élément il y a frère Grâce te comprendre comment Nzambe a biksakié na folie na sida bomoni avant et après. Ça c'est une grande joie et motiver bisonyo surtout na bandako. Maman bande ko bali ba comprendre maintenant. Avant frère Grâce à Jomaloba yo nous a maman na ye makambu oyo toyoki to moni na délivrance nenge santé nezalaki nenga komi lelo malamu et bandaki quand maladie oyo to peso maloba. Bandaki wana azana primaire batuta na mutuka to koti hôpital to bimi après bagangi bimi belé na nzoto to zongi ba koto na hôpital na Saint Joseph to zalaki nda ba ko bake basali ba test ba biki azana sida. Grâce à ça sida. Bon hôpital wana pesinga mikanda na kino sa ngamo ko mama na kino sa test. Na kino na centre moka mokongo na site test bazu sida exact bazu na négatif. Bona simane azana ba mapasa ba tilo 16 ans. Bona bazu na ba 3 ans be 4 ans. Bon ba bina me ba mapasa wana na memi pe ba mapasa wana ba sasi ba examen. Et le côté l'hôpital au Kenya ezaki na commune na Kingabo. Donc centre ngona Kingabo moko. Donc au komi kuna ba yebisi OK ozana sida te ba na basana ngo pété. Alors continue maman. Autant ba yebisi na tuka ça la qui passe. Mais eloko yo na kanga pona sana continue makasi. Tango papa oya boko la kaenda ki nous a résultat ayena ngo abandi ko la kaote no kufa na sala testament tout testament yo balobi mona za na sida. Na sekaki na biwa na sida mwana ngatena epona kabisa sida mwana ngai te. Tine mwana ba na sida kati na ngai na bando ntimate jamais. Ngamo ko sona ki na sida ko bota ba mapasa normal te na intimité.
papa na ye aza quelque part abala bota ndeni mwana koza na sida mais ayaki na kondima te en tout cas anyokwami eza bien ko témoigner bo moto mosu amoni aseki mais eza pasi soki nayaki mama moko nayebaki mwa nzambe mokie te ngaki moto mosu na kufa po sida na ezalaki noyefi batakaki ngai simbi ngai te nde akozwa mwana ezalaki pasi namoni natamboye na baeglise hôpital kuto koloba te neti hôpital aka kokola aza na dossier na oyo abandi ozwakisi ya sida wana aza na dossier na ye abandi ozwakisi soki abeli bazongisi makila déchasse 3 ayoki bien ka bongo mais nakozwa essentiel kaka mpo na bandi nayoki milionien mwana abandaki maladi abandi première année deuxième troisième quatrième saka akomi na 4e humanité sikoyo baefe wana sikoyo bandi kozwa koya mpe ya makasi tine école basango après otanga na bosengo la komaki na 5e basango ko mutuna babe mona azobela na banai ko bomba ngana baminga na solo tuna na ba semso bateza na sida na ba azobela ndo bomba ti babe batunika mama mais mona abela kan po azala ya santé te akomaki mona SS santé bana SS ya mike konda mbe burunji akomaki muto apema respiration echangeaki seka tikala na ye akola kate tikala bongo je te konda en moko akoya bo mama akomolela mama baofinga ngai na classe ngai nakola kate abandi kolela ba professeur baofinga ngai nebiseka isa mama nzambe alimbisa bango bole akomi na 5e humanité ba réclamation sur tellement ki pala kufa abelaki mpenza na ndenge moko akomaki so otali ebembe docteur na ye na hôpital docteur otunanga mama mwana azobela ni mpo eta azalaki tene ebembe ayoki ye moko na mbeto abandi koloba docteur naloba nde na bela docteur bisinga mama fanda c'est là azoloba eso ezolekela minganga moto ya santé ya boye 2% makila bazofina po bamisa makila bazwa mbata makila eza te ti baki kosoma makila 4 chassa makila batie sima kotie 4 chassa makila atuka kupona nga namona eke oyo azokufa mais elle moko nalongwe kobanga na yebisika nzambe soki eza volonté nozwa mwana na pema mais soki eza volonté nzambe telema namoni na leli ye moko aza na mbeto oyo mama ozolela nini batie 4 chassa makila wana fe na 2017 wana komi 6e humanité tokoti hôpital bazongisi 4 chassa makila aétabli mais so omoni moto yango santé yaka médiocre ye moko ebi bato baza na sida soki ezomanifeste bazala ndenge nini mikwa oyo etelema akoma neti koko moko boye sikoyo tobimi hôpital samedi dimanche ake église naosambela ye moko lundi na toma na mungu akomi liboma akomi koloba makambo ezolokana te wana ezalaki debi namona no befe wana te azalaki nde na maladi na ye akondaka na ye me mokolo akoma liboma sikoyo namoni mwana misubeli nabi nzambe ekomi ka mosusu akomi baba donc akomi baba akomi liboma ye atalaka bokolesa ye asubi asali toilette makambo nyonso na bilamba osukoli ye malobaka te asalaki basanza ebele lolenge wana air nini alinga asala neti ezalaki na décembre avril basala dissertation if asala dissertation liboma ye makasi moto akomi baba avandi ka lolenge wana ti lele basisi dissertation basali examen d'état mwana songi kama normal donc malgré maladie wana quand même abandé ko se rétabli ake pasali dissertation na ye asalaki te alinga asala dissertation liboma suki ye makasi mais moto aloba ta komi baba atalaka osambe basango bayeti na ndako baita soki akomi pembeni tokosala dissertation soko alobi tokosunga asala mais alobaki te dissertation elekani examen d'état elekani alayoki kamwana aloki bien afani akotinaka na bakisi na baeglise yango kotambola bongo ti sikoyo la ekoma na 2018 abandi classe na mois de novembre nakoti ye azalaki ka bongo santé kaka kokonda kaukaka bongo mais azalaki ka bongo sikoyo tokende école préfet alobi boneti eza bofandisa na ndako soki dissertation komi su pembeni boyana donc araté nanu ane mosusu ane wana asali te touti kaka na école tokomaka na ndako libome ye makasi akoki koloba neti bani ntongo toyeke 10h ti lobi surtout alobaka kaka liaka ta alalaka ta aloloba nini ya réalité kama alobaka akoki koloba bani neti tozwani kofinga biso nyonso kofinga bato moto azoloba azofinga azoganga nga navandaka na salo boye ti ntongo etani nosivie mwana
telema kasimbisanga kura kati kura kakure katani surtout que grâce à kati kura mais kolengisa eta ko simba kura panza simba elengisa ete di boma suko ye makasi moi tu me so classe ezate wana na kende be église mususu kutu na tamwa liboma wana bazo tuta ba ai ba pomper na solo délivrance maman to comme on a une place wana toujours on a le muke tangu bokei basali asali accident bokei na ye na Saint-Joseph et puis abani ko na traitement na ye na ezalaki wapi hôpital ya miso na Kankokolo à part na hôpital ya Kankokolo bokendaki pe na ba centre mususu be na hôpital mususu ba centre mususu okendaka même na même hôpital soki ya Beni faut basala test wana kaka groupe moko tokenda hôpital moko ya bato accident eza na Kasavulu na avenue Bongandanga eza centre pe ba dossier mususu eza wana basali test ndenge na hôpital lobiko ezate est-ce que okendaki pe ko consulter ba marabout ba magicien ou soit okendaki pe pa ba médecin traditionnel au sala bokoko avant de continuer sur le pasteur c'est na mon exemple vraiment intéressant tokutana pe na ba mususu bo la belaki liboma wana papa na ye tokutana kine place moko il fallait apesa biso ta mabe liboma apesa biso mbongo tokende hôpital na telema oba ozwa 10 dollars mais papa na zana bozwe belé apesa 10 dollars soki bendaka makele na premier hôpital ya bendien o papa moko boye batoka bukoko so musakaka moko boye déjà bo mwana oyo maele le bazo utiliser na monde internet a ko traiter ezalaki mais molimo nanga ezo simba te po banda bukoko banda pona penza boto sala na nango te ba sa pasi osikola ya komi le liboma makasi susu il fallait en 2019 on a ça la dissertation de sous et comme quand on a janvier de sous maladie makasi ti même malade on peut liboma on ça qui to boka ni ma chaîne ça ça na chaîne boka ni maboko na maboko elle moko comme on a ko kima kati sina so kimi akei 2 jours moi na bonga bo ndeka za liboma na kudukile wapi mais là on a là kana sa binzambe yo pesa kama yana bazoba pesa maele mwana kota za azonga na ndako bokola la boya zonga Amerika ba 2 heures koko yo na mama ngai okofungole porte bo wana ba beti na ba fazer wana ba pota penza nzoto nyoso ba longole soka bime ba ndo ponga moko mama na za bien naza mutali bo mate mais na mona ke ta mwana na ebe ka moko monza ba tele mana kola tie bien soka bimila ko zonga ba beti ba longole ba sapato bilama so ba mona muto ba benda ke patalo mo ba pota awa tina mukongo ba e nazuna mani ko lela ensa nazuma mutu na sugure pe mo ba solo nenga bimi ba ko ba mama ba beti nga mo ete nazoka nzala nazubi ko na PCL mais liboma e kuma isuko makasi nga moko nde na zabo soki abani ko beta ngai bitumba zo katanga bilamba biso na bituma mo ete mona bango so ba e bakange to genre comme on pesa so ba kange chaîne to soka bimi so akuti me voiture ba to ko panza c'est liboma penzo ya liboma soka kimi azoya na basaki ya salita memi na moko et que liboma to na beta so liboma penzo mona ba ta liboma ta mona balabala amemi basaki ya tsele mpeka tsele basaki ba salita mala ko ya botoboto di to kwa ki biloko wana ah ça pas si grâce toujours ne pas avoir de continuer na maman ndenge asala ki parcours na ye vers ba l'église pour na yojo alobiko ibisa biso grâce makambo tout moment tu kolobeza vrai solo on se moment le baiser solo yomoko ozaki na conscience que ba le kopela ozaki liboma ba ko sentir ba esprit ba ko sentir ndenge ni na ba moment ba mususu mana na ba te mais mususu na nde ba ndo finga bato ndo tout utile le ba rappeler yo ndo finga biso bêtise c'est là mais surtout dans notre tambolo mo no ka lo mo yise nga qui lo to bloc ne ti ba se lo na lo to bloc e mo na lo to bloc mais na mo est normal mais toi ne na liboma bon non c'est normal mais ngano donc esprit manger bisayo wona to bloc espo leti espo wo senga la kende pen victoire va fazer wa betanga pe sus ba betinga na zoinda kuma kolo na la sainte mo uta pen victoire ndem ko na la 2 jours libanda
mais bato soki mpe loni etindanga donc na minute wana bato bamona oza liboma mbaye mo omona comme si wana normal eza normal nanga lese mais ntango okomi na plein victoire wana babetaka ozalaka ndenge nini nakende mpe mondele mo ngande nasala nalokangisa babaki bapesanga lipa nalia ntongo naokangisa babaki asisi bapema ayo amwa mokelongo wana banzi obengana ngana to babengana mosusu baki bazwi batombo mpo banzi obetanga wana libanda emisinga libanda banzi obetanga ti na kimi na mwa koma kozala na plein victoire omata na bon fa wana sikonde nalembi babetinga makasi naolala wana ti naolamuka mpe soki lobi soki mokoni nalamukaki nayoka baolukanga ti nga moko nalonga makolo depuis plein victoire ti entrée du cas tokutanga grand frère nanga bazolukanga mi tozonga ndako donc moment wana wana osenti toujours esprit moko eza koanime yo mais siko nandomona oke na normal ndomona naza normal oyebaki mpe ke ozalaki deya na maladi yo mama tikoloba nayebaki babite babisanga oyo moko omonaka ngo ndenge nini ngai tobanga mpe normal te mpe nandimaka teke mpo bato mosusu bamelaka bakisa sida wana mpe sotali bango bazala minene me nga sikoyo nazalaka monene te nga kokonda me ndeni bato bamelaka kisa sida sotali kuti bamela mosusu tozala bango wana sotike réunion wana otala moto monene avimba nde nini nga nakondaka mpe nazomona normal te nga mona studio eza ya kindoki eza ya bien mpe te mpo bato ya sida tozala na bango wana omona monene obateke oyo moto ya sida oyebe kuti te so nde omoni botala koma moto ya sida nde oyeba neti na centre ya mokongo ezala na kasavu wana nde kutu omona bapapa mikolo a bonne santé okoyeba te kuti so tali kutu so oza na sida okoboya yango banda lelo ti lobi mais ntango okutani na bango moto ya sida normal mais nga soki comme ça ndenge moto ya sida baza minene nga aza monene te nga kokonda santé lobi na beli lobi naza bien lobi na beli lobi naza bien à chaque fois osanga makila osala kate chase makila na bobila ti lelo nakoma boye bato na hôpital wana mpe bakamwaka fort tellement bien maman toujours à la recherche il y a guérison il y a restauration il y a mwana na yo grâce bane kolobaki bane ntango bamédecin baéchoué lobi ko eza te tamboli de part et d'autre lobi ko eza te mais osalaki pas vers basali ya nzambe na botelaki omaloba ntango ozoloba likambo batiaki expliquer biso na parcours na baéglise ozwaki déception bi ezalaki mwa moko toujours kaka korenforcer ya kotia oso na kati ya pasi bi ezalaki ndenge nini oso na église neti eza bazopanza bavoiture mais oyo yaka mama lobi tokuta liso na paster changement mpe te suku esangaka pasi wana nga moko mama naza na maladi ya mbaso abakenga na likolo nazoluka vase mwana aza liboma soki banosangaka pasi boso ekomi na butu tolali nakenda mpe na baeglise mosusu bapesi soki na bafoto ya paster alata nango changement te wala baéglise de réveil kaka ntaka bakoma paster yango eza te bakombo te mais justement oexplikeka nini nini omonaki na masamba $10 naosomba natoke mpe baprofete mosusu bamai ya $10 naosomba bakwila $10 bamai ya $1000 baji ya $2500 $3000 wana ndodepasse mpo nakosakana te etokozonga bochangeme eza kaka te bowana mpona nazolala na salon ntango ekorate deta lisusu ya 2019 après dissertation liboma yaki so makasi examen deta elekani azongi kamwa normal akomaki kamwa bien yango ezaka soki kaka examen te eleki azongi mwa normal résultat wana natikaki mosika te ofandeka pembeni mpo nakosolaka ya société azoseka na ye naye baninga baotia bapoudre azoseka na ye mpe bien epa na yo otungisa ye te mais lelo aza da diplômé ye yanga azambe na G3 po depuis abandaki klasi na adubla te ye akendaka neka azama ye meme na bosembe bando okama mona azama ye ne makasi bo eza nini bo sikoyo mpona maladi ya sida ni otuna yeka ayebaki yango te mpona maladi ya sida wana ye banotunaka mama nabelaka nini ngaso nayebisi te eza bainfection nde batutelaka na motuka nde tukisaka mwaye mpe nakokai mpe nde nakoyebisa ye te bo ezaka mwa discussion moko na famille bafingaka ye yo kutu oza nyonso okondo eza na sida
na bimaki noki téléphone soni azolela mama bafinga bayebisinga naza na sida nayebisi ete esa eloko te des jours yaki koyeba yaki koyeba abwe mpe komela kisi mpe abwe komela kisi asaki rechite amo kongo badocteur wana bamoni banini basensibilize mwana ozo tene telema badese ezalaki balandi biso ntina ndako ndeni mwana ozo kozwa kisi te ameki hospital alabi te biloko aboye tomemaka moto na justice eza malamu te ekosala meme crise moko akupe brusquement eko ezalaki ya famille babandi koteya ye e meme na université baka oyo ezali babalaka mpe babota komona yango mabe te na koteyaka malema ya nde yaki ondima yango mpo ezalaki mpasi mpo andima nde arate deta ya mibale wana mpe maladi ye liboma ya makasi so naka na baprofete ebele makambo oyo ezalaka ebele bonzambe yango ezaka mpasi nakolalaka na salon wana nde nakokutana na salon. Alléluia, ça c'est bien, ça c'est bien. Ben maman, avant de commencer à n'engo kutana ki na musala nzambe et puis tu tchape image, n'engo boya ki tina l'image l'église pour nako remercier nzambe, n'engo moi na joie qui guérison. Est-ce que vous avez toujours la confiance ya basala nzambe be na confiance nzambe na omoko? Bon, na confiance na nzambe pona mingi na sala ka soki na ke première fois. Mingi na bi na bondelaka na nzambe soki place eza nzambe nzambe na mona sala mingi basini. Soki kika mbali usina monika po église na kindaka wana basala nga tala ordonnance. Ba parfait ya ba chair, ba mafuta mbila, ba huile, mungwa, ai, mabiloko ebele na tale Yesu amwa dete. Asanza mete. De mukwana kana zongi na kena Yesu. Bon ba tsaki ba ai na. Ai wana tsaka ai wana. Yo comprendre ka ai sana pilipili mwana tomboka kemandi kopanza. Kopanza biloko kuta beta na musena nzambe moko beta pe na mutu boy. Ba bloka Yesu ba chaîne pa asala besoin pona mona église oso ba tie mutu ai ba tie mafuta mbila. Mais papa na tshomona mani sezo kita. Tata monene mwa miso ekita azolela bon yeba mutu aliboma ezalaki somo na église wana kozonga tozona bi awa te balobi aza ndoki alinga boma ngai na bite oyo eza église na kimi nake soki nakeka na église wana kaka na moni natali kaka bi oyo nalinga basana nzambe oyo asolo mpe nayebisaka nzambe nasepa basana nzambe natelemelaka bango te mpo nayebi vie na ngai nde eza awa soki sa nzambe na vivre te mais bisika onomona mabiso namonika lelo lobi na bibi nazoma lisusu. Ça c'est bien. Grâce. Vous en êtes sur ma casse, Lelo. Vous en êtes sur ma casse, nzambe na biso papa mopondo asaleli ngai like ebele ntina komi lelo eza grâce ya nzambe ya mopondo soki ezalaki nzalaka mopondo te me lelo ngai naza na bunda grâce ya nzambe ya mopondo ya papa John yango lelo omona ngai bonne santé makasi na nzoto kola nzambe ya papa mopondo yango esika azali napesi ye merci nzambe abateli lisusu apesi vie molai au nom de Jésus Christ. Amen. Parce que obisa ba bilenge lokola yo ba papa ba maman ope bazo souffrir bazo bela na ba maladie moko oyo umeli tango mulai ko bisa bango nini pona lelo déjà yo biki voilà ko isa maza ya mutu ya baza na kondima baza na confiance esika bazo kende ceux qui ont esika wana eza mabe balongwa parce que mingi bazo se tromper au moins on esika wana à moi ça ne marche pas mais asaka kawana ndeti biso to notambola tout le monde esika wana toke mais esiko tanto nyati makolo esika première fois pe laki okonda moko so asimbaka ngai laki okonda na zongi laki sona ya pe mezo kanga manga mais na zongi boye pe mesili kokita et comme koseka première yo esika wana ya un Dieu là-bas quand moi que wana amanzamba za wana to bakanga ti to ko ya pe yo moko mo tso côté ya sou maman le sou pesa sou foi nzamba zali o asali mongo belé pona ngai on va quitter pour témoigner mon nzamba mopondi tipe na kuma to bola manzambe le ngai belé. Alléluia, bola manzambe le belé to beti maboko makasi pona monena nzambe. Maman avant tout ça élément intégral, il y a délivrance, il y a passage na bino lisusu na kati église. Moment na ngele kakino surtout wana parce que comme tout comme déjà presque na suka et puis ce qui aux ana élément mususu ya kobakisa par rapport ya parcours
y a un douleur je pose à peine un message ou quoi adresser na ba maman o baza ko souffrir parfois ba tika bana bango bato ba lembi ba dépenser mbongo belé presque 12 ans 13 ans yo o lemba ki ya yote na peso maluba maman bon na ko bakisana muke boy na ndenge na passe ya bato ko manana awa oyo loko pe komisa biso na suka na mama moko pe meke mokanga maye akuma azali mokufi pe vraiment namoni bato baolanda komo ezalaki mpasi na ndako soki mwana alongoli bilamba azalaki ni skelete ayaki motu te sikoyo libimoko movimba sikoyo moto eta ya bongo libimo evimba atika neti mikuwa moko sikoyo toki hôpital bamoni kaka bisama kozonga te tokoti hôpital libimo ezovimba babifa akota radio bakota radio ya libongo na tolo kaka grâce wana nde kosoma kutu ye azalaki mpenza wana azali motu te tokoti hôpital tokoti jour baolongole bilamba akota radio nga moko na telemi na tali depuis na botama ntina komi na age natia komona na événement te skelete me baminganga bazalaki moko so baotala ezolekela bango ozomona okotala mikwa skelete na skelete telemi ozomona mpenzaki aza motu te tokoti radio bakomela biso ava tokota kaka kisi moko mosclave bakoti radio libumu eloko eza te eloko eza te me libumu ya moto evimba okosimba epe libumu te bakangi ya tolo ye mosu aza na tiber ube aza na pota na tolo eloko eza te basala examen ya tuberculose ya crasha bata so aza na tiber eloko eza te ntongo nango sikoyo tokumi baye na résultat naotuna docteur bango moko baolandela résultat naekuti bakende kozwanga na kendeli te natuni docteur bozwi na maladi o akontinue ka mosiclave lolenge ya moto ya boye kaka kisi moko te soki okosalanga mabe ndenge tolaka nde na salon mpe na tv eloko emema papa moko atémoigne ndenge azwaka liboma aleki azalaki na liboma akomi ya babondeka mpona ya biki namemana omwana nga place wana nde mosu na église wana kobika bon nde tozalaki na hôpital wana motema ezaka babimisa nga toke na hôpital étape lolenge mpe azalaki mo bakobimisa te me na baopartage na médecin stagiaire moko mingi tala maladi ne boyeboyeboy est ce que moto akosana sida akozala boyeboy natu moto ya sida azala te moto ya sida asalaka bo te mais sida yango ya ndeni aye eza na makambo contraire ya bato bazala sida nasengi bopesanga nzamaki ata na église eso na bimi na ndenge na ngai boye kosala bacontrole na nsima nde badocteur basala tout de ça bamoni ngai te bakotombokela ngai bobimisanga nake na mwana ngai na église mpo na omona claire te bayebisenga mama ifo osinye ke nazwi mwana na ngai ka bi docteur na kosinye te le badocteur bimi na bisi nzambe soki awa ezobiko na grâce na vanda mais soki awa te nzambe esala quelque chose namoni docteur mokaye natunga mama ozala bezo mwana bima bezo mwana bima namema mwana na église ayebo zonga na yebo makila na azaki na makila 7 grammes batie chasa makila komi 9 na ndaba zonga hôpital so makila ni mati te to ko libero ba mona kimba ko ezalaki atanza mangasa na kimba hôpital na zuku minga na baye bazu makila baki basai test na komo solite akoma 9 vegi so switi go boko ko mana bino elle ndio na babimisa biso leo ezalaki na hôpital na biso ya soni soki bozo bima boye na bato ya liboso na bato ya sima leo yo moko zoka na soni kutu na tona ti mama musu mama bomona na place mutabela te po etali no mutatele matali obaluki atali e pesa na soni ye moko kutu soki bobi bo tsekiti na libanda na mwa repos muke bo kana ma sa koko kondimateur za mwana muke mais no hôpital balingaki makasi komona kaye pena bazo pusa ne mingi grâce ya ndenge nini mardi nango soki osalaka eza na programme il fallait mercredi jour intervie biso tozalaki mardi olonga na ka ozwi moto obimi na presse ozwi taxi obimi na pont na victor ozwi moto kitia osaka il faut ozwa bamoto kaka po ye atambola te mpe mana ezalaki mokuse akóma neti koko boye soki otambola boye bopemi avandi mpe mekiti mokeni motamboli atimemi koloba ngo ake ntango bokomaki koya awa asantaki déjà signe ya malamu mpe mawana ebandaki déjà koko bongo yo moko mama avant to balancer non élément yo moko mpe ntango oyaki mpona délivrance ya mwana mais nzambe mpe asaleleko quelque chose toyaki wana mercredi wana délivrance ya mwana le papa atindi papa mopondi atindaka nzembe ye aza so papa takoma mwana leki na ete oyo akoma grâce ya mopondi
sikoyo nzembo kaka papa atindaki de délivrance na grâce bandaki wana eza kutu te onde bovana bando tia bako te kaka papa te na bi o aza na kondima po na yaka mona bisaki nzambe boye nzambe na mutu moko te ayiko luko asonga ilolenga yaki nde na yaki na tiki nyongo te naza na likambo na ndako te na yaka pe na motema mobima bi nzambe na lingi lelo na zonga lelo na yebi te na tatola na yaki na kondima moko loko na nyatima tamika te siko na ngina mona yo na ngina mona po nazala mwasi ya kolela lela ngana kotamba place ya molili na lele kota monda la pamusima ya miso nazali mwasi ya kolela na église soki prière ngana lela kaka na yaki na sema l'église te nazali mwasi ya kolela soki natali nzambe sida mwatanga mkono ndoda sida na ko bo mwana moke basali nini sida na yaki mwasi ya kolela le papa atindika nzembo de France na ezalaki akosaka te ndenge oyo apesaki maladi na ye papa na ye moko asakrifie na bozwi na ye abandi koloba kati na ngana esalemaki babimisi batunika grâce yango aza mpe bakesimba ye mais so moni na ye mende babona na image ya mawa mingi meme na quartier soki batali ekita mama nde soki tosoleka ye na nzela motu nyonso atelema oseka osepela na mema mpe mo ebele bazoya mpe bakoya mosusu talaka makambo nde tietie mwa makambo ma apaselakisa biso tomemanisa grâce akena na mema lelo mpe na ye na mwana moko awa évangéliste grâce oza na esengo leka kutu. Amen, amen, amen. Voilà, bien aimé, c'est Dieu qui peut faire de telles choses. Tout dans la intégralité, il y a non surtout et pas ça qui moment il y a délivrance, né maman ya qui peut dimanche pour témoigner grandeur ya Nzambe. Tout lundi, c'est parti. Avec au nom de Jésus-Christ. C'est bon. Allez. Kuno telema beta maboko nzambe na biso abikisi ye Yesu wabate Yesu masihe Samba moboni Mamwe Zambi utunda jina mumachika we yo Yaka mama Yesu masihe Mukalenga utwakwile Kitadio no kushila bana bani Muntu mwinayi mumujilwe Bele Onzamba sali na matin autoleka jeudi vendredi o na moni na ndaku na ngame na kusoa na papa mwana na kutariki papa te ki joange ya kutana ki na Nzambe na nzela na mutu bakabela ke mbongo menga na kutana ki na Nzambe ya television na liboma na yebo papa na ye atutise na mutu kabuki makolo apesi sida akufite akomisie liboma arate examen d'état deux fois soki 17 so liboma bonne na lala kana na salo ko kengi na mutali boma nde nakutalaki na Nzambe ya television ke ba salaki soki séminaire bato bazolo bato ndimite moponda ko sala biloko ya boye atuka na lala to na lala kana salo le na moni diable ya disre nga meminga kote mosusu nde kote pe linga kufa me loko ya kutanaki na Nzambe ifanela ko omoni suki nde na komaki lundi bosanaki date ya rendez-vous to yaki mardi babi to songa to ya mercredi mo kalobi mama na ko ya lisute na bi ko ya so to tamo no pese ko ndima tambo ko to ko mande mercredi to ko makia wa tuka eza ebele na lo kana temani na ute mais no la sera munene na Nzambe mutakufa maladi 2% makila 2% mais eza na bombo na quartier na ngai na komi témoignage na te akape mingi te so na tambo ka to tamo na eboki to ke église bokomi wapi yo na bi to komi pa John Mopondi na Matonge Nzambe asali kino mako bomoni azalaki koko mwana te koko mais Nzambe asali belé na ko témoigner sur ya komeka Nzambe akobomisa. Merci. Maman pesa yepe aloba muke azaki pe liboma. Amen église. Amen. Pesa Nzambe John Mopondi merci na o asalelinga ya minene ya kokamwa
bato banomona liboma bakomi komona bien bakomi kosepela nga babiyo miye bakite ozalaki daya kokufa yo nde osilaki me nzambe wana ya mopondi ofokangama na ye osalela ye yango wana napesi nzambe merci nzambe ya papa na nga John mopondi akumama aumele na seko na seko Yaka. Mator. Deya bato. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et soit la guérison. Soit la guérison au nom de Jésus. Amen. Ce matin, je déclare pour quelqu'un, il sera béni ce matin. Amen. À côté. Amen. Soyez bien. Oui, pourquoi on a mati? Pasteur ensemble. Amen. Pasteur. Zambe nanga pambola yo. Okoma instrument zamba ko salela. Oza la grand témoignage dans le monde. Na kombo na Jésus Christo. Amen. Amen. Voilà, tout le monde élément oyo omoni ndenge nzambe abikisi lelo notre frère Grâce avec une maladie ya sida ya kindoki abikisi na folie, il peut aussi le faire pour toi. Ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Maman, tout le monde vidéo oyo n'habite message nous en ango na lobaki pour nous koyebisa maman obalembi papa obalembi ba obabite to suki to tamboli mingi. Il y a eu une maladie à moi, on a presque 12 ans ou 13 ans, on a 4 souffrance, mais Nzambe na lola abik saki bino. Depuis ce moment loba yasuka. Tout d'abord, on a mon maman, on a dit on a 12 ans. Na bani ko zonga ba vele ba Bible ke Nzambe akutana kina mosna o peste de ça pendant 12 ans. C'est comme na 12 ans ngamo kala ba ko mona ba Nzambe 12 ans on a dinga zo solution. Amen. Na bana o ba mona ngamo ko 12 ans o mwana ngabeli mose motanga makila wana ni mwana nga 12 ans. Ya on peut ça conseil pana ba to ba zo beli ça zo na bazana ba malade. Hôpital les a bien minga na ko na boya ba moté. Mais c'est lo kondimana ngai soki avant que l'hôpital Gana kuta na kanana basana Nzambe liboso. Na linga kako site Nzambe liboso na hôpital. Na bana hôpital tena bana wana basana Nzambe ko ezalaki na. Ata ndenge eta ezalaki wana ngaba nti batanga otanga basana Nzambe. Atuka bo basana ba problème ba ya. Ata malade sida o ata mama yaki ndokite mama otambola ki mabe. Soko zonza ngako na Nzambe Nzambe bazidisi na mwenza mabikisa. Bato basida batambola mabe babika. Boni te yakindoki. No pe asana mwa Nzambe ba kape osala zana ba malade ba problème za ba ya. Awa basenga na mona l'église na dépasser ba J où il a $10 ma ya $10 ba J ya $10 mais awa nga na tiaka 500 francs offrande talaka étape na leta na zalaki nango na komaki na banyongo passe lekaki na ba transport ko defa bo passe leki na l'église so soma ba chef de grâce ko na foot na pes a ko tourna sana le lokmo à part bambonga mike ba caro ba nene ba dîme ya mike ba même action de grâce église na santé. On a dit moi c'est à passe au défa mais tant na combien on a moi ba réalité mususu Nzamba lobeli nga la kisinga awa mais Nzamba sumaki nga na futi ba nyonga bato et là tant na combien na sosa makamusu na futi ba nyonga mais Nzamba zali na tiaka 500 na panier pour na zaki na mbongo te tala ka transport so ko ngenda ko koma il faut na 10 000 ba transport ba moto ba taxi mais na pesa ka 500 offrande maite bougité kako nom de Jésus batio le boko ba bondeli pona babi yo mo nza eloko ba musu ba te bisabiso ba sana kundima John papa mo ponda zolo ba soko zama kundima to ko zona ndo yake ngamu kona yake na kana kundima na yoko kebisa na bandeko o bazolanda na o ba yebi grâce o ba mona ki même l'hôpital so ba moni mona bazoka moi docteur soka mona zo grâce eza yo bazoka moi o ba o lolenga zalaki Nzambe za awa eloko na moi pour l'église biso atambaki no dépasser mbongi be na bashimba ni awa kaka 500 offrande na boka na panier na pesa na ngendo côté mais kati na ebike na ko sala. Amen, amen. Que le Seigneur soit loué. Toujours pas ya grâce, moi souka, nous gobisana
bilenge lokola yo papa maman baso souffrir parfois batamboli talakaka 12 ans presque 13 ans il y a souffrance mais maman a lobby a telle histoire ya mwana moi sur bande kotama qu'il a pendant 12 ans a lobby non 12e année go lekate il faut grâce à Bikalelo grâce à Biki à retrouver santé naie. Quel est le message que tu peux adresser à l'oiseau landayo? Nous connaissons que le baran bateau voilà na biso baza na kondima parce que ça na kondima te oko bikate esiko zonya tamatambelo fo ke esiko na nyati na na kondima pe nzama ko sala lokola nzama ya evangeliste tolo mopondi nzama buka lelo lamba lelo pa bikisanga na pesa mbongo 500 francs kuto ya pamba to so bezo ba $10 ba $100 mais nga pesa 500 francs na bika donc ça va tout ça ndanga baza ma Dieu yaki normal yaki anormal ba kamara na nzambe wana ko pesa bango solution ba pe bazola ndanga en direct ba camarade nga lokola ngai ba telike na nzambe po nzambe baza makokia ko sala nyos o bato balinganga balembaki nzambe asalaka yango nazo ça ndanga ba kamara nzambe Opa Monique a sepelé dans l'église de la Bisso la Merge, Aya Dambazali, Ndamabuka Lelo Lamba Lelo, à Kosa la Ponae, à ceux qui ont un papa. Merci beaucoup. Tu as commis déjà à la fin. Commentez, partagez la vidéo. C'était bien moi, votre frère, Massé Sebolam Placide. Je crois que témoignage Oyo et édifié Bino. Et tel si Bino que non, ce qui est impossible aux hommes, ce qui est impossible aux médecins, ce qui est impossible aux sorciers, ce qui est impossible aux faux prophètes, cela est possible à Dieu. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Merci. Amen.